Rouge TV. Balobi Fer Rouge TV. Papa, maman, Muana, Bisonius Tolanda, Fer Rouge TV. Na Fer Rouge TV, Nyonso, Oyetali Koseka, Tokomona Ngona Kati ya Fer Rouge TV. Siècle, c'est pas pareil. Bonjour, bonsoir, na balandinyo soya Fer Rouge Télévision. Ndika to ebisei bino, tozaka na bino chaque jour to présenter le bino. Ben mission ya kitoko nde bolingaka. Izaka te ke photos ala na ba artiste comédien to ba artiste musicien lelo toza en balabala. To sola na ba mama à propos ya ba jeune fille ndi ba sente biso mabe makais. To me konsola ba mama to eba soki esa ba ngonde nini. Ndi ba sente biso ba na bango avant l'âge. Izo sala bango ndenge nini. To me ka sola na ba mama toza déjà na mama na biso awa soki cameraman nanga ya mwindu makasi ya kitoko elongi ba bouton ha bene soki o meko ko tsanga na mama toza na ena wenze to meko sola na mama. Bonjour mama. Bonjour mama journaliste hein. Mama nanga kombo nani? Kombo nanga mame SP. Mami SP, excuse pour un dérangement, na moni ozote kana home na zena besoin a sola na yo. Mami SP, izo sala bino ndenge ni nde biso ba jeune fille. Bazo sente biso, j'espère oza na bana basi. Na za na bana basi. Est-ce que ndi bazo sente biso ba jeune fille bo etoza ndaku bo lesa biso bo zwa charge na biso mais et arrivé ba sente mwana ya mwasi. Et ça bino ndenge. En tout cas, ezo sala passe makasi parce que ngai mama er na memi mwana nga 9 mois. Eza ne sengo po mwana nanga abala pona sepela. Na eba sente mwana nanga en tout cas eza passe mingi na mawa. Surtout na mobali oyo tozo mona pake bakuluna, hein do ba voyou. Eza la passe makasi. Mama nanga, est-ce que déjà comme lio pe na ndaku na yo na ba no ba jeune fille parce que singo za ba jeune fille. Déjà lo kwangwe comme lio pe que moi no ya jeune fille, o yo mo zo bercé na ndaku o sele nyo so me ba sente. De comme li. En tout cas mama po na ngai e comme li ngai te. Mais na komona na ba vaze ba ninga na ngai donc ba ka o e comme li bango. Na ndenge to sololaka donc na zo yo kango e sala kanga passe. Yango na sengi nzambe kaka wana asunga biso na ka ya ba jeune fille na biso o bazo sente na ba voyou. Conseil nous que ozani na ba mamou da bazi ba choc wana ke ba na bango basi ba sente bango et puis mobala zo e bana te soit mobala o e bana me mobala malunga te pas wana ezo sala bango. Conseil nous que ozani na ba mama pona nga mama espe na koloba kotala boye banande bazoyo kate bakomi mutu makasi biso ba mama tozomi tungisa mesko bon e musuba mfuti maya ba veni ya mapangu ya mabota me pona nga mama espe na koloba donc nzambe bana na biso basi bakanga makana nzambe wana ponyo so tokolonga kana nzambe ni nzambe donc ilo biko ezati. On a pas la mibale au bas ça acte on a conseillé nous que aux années non nos invités non organisé invité aux ananda côté lou tout est santé mais ok qu'on sente moi na yabatu conseillé nous les années na bas jeune garçon bas ça bloque. En tout cas pour nanga maman journaliste na bana mibali au bas au santé bana yabasi na kosenga kaka panza basunga bango ba misusu bas au santé bana yabatu misala ezate bas au salé lou comme côté bazo zela sani ya biso ba parents
lobi lobi ya sente mwasi wana koya natia sani ya ye mwana mobali natia sani ya mama bokilo na kosenga ko sente kobota esuki na ngote me bazala makasi na koluka na ko debriye po lelo soko sente e kozana musala na ozo zwila mbongo ezale sengo makasi me soki musala ezate pasi ezozo wankana ba parent yango wana. Et voilà, bino mon bon moni to ti ko sola na mame espé, mame espé pa pesi conseil na ba mama oyo ba kawa nezo kutane la bango, boza ka na nzambe bo lemba te kote ya bana. Et puis ba garso bozo sala ngo botika ko bota esite. Conseil ya mame espé yango na j'espère boyoki. Tika to esem no boza toujours branché to continuer ko sola na ba mama e biso. Bonjour maman. Bonjour maman. Maman kombo nanyo. Ay mama Salima. Mama Salima. Mama Salima liso na nga ezana yo ezake ndenge biso ba jeune fille, j'espère qu'aux ans ba jeune fille. Nous avons ba jeune fille. Liso na nga ezana de ba jeune fille bazo sente biso. Tozana na maboko na bino bozo bercer biso mais tozun zima ko sa buzo ba. Tozue la mino ba zem na banda ko zo sa bino nde. Bon, c'est la question que pense te ce qui maman oboti mwana. Mwana azwele oba zemi ya naona ndako. Epe saka esengote epi ezalaka mabe. C'est pourquoi mwana ba mama mususu bazozo ba maladie attention. Neti biso ba mususu toko kakaba biloko wa nitepe saka pasi. Tango biso tono okola, nenge ba para na biso ba yedika biso. Eza pe na para mwako ta tindaka mwana na eke, kinoko zwa zemi na nzela, etikala kosala mate. Para mwako sa mwana edikasyon, konseye na ndako, tango mwana abimalibanda, Je vais appliquer le conseil à mes camarades, dans la classe, dans l'église, tout ça, tout ça. Mais ça rappelle que si on pensait que moi, je suis à Botelon, à Ndaku, à Bako, à Wana, et à la Kitoko, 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 Maman Salim, est-ce que Kango déjà peut écouter la Kitoko? Si, si, quand on écoute la Kitoko, à la Kitoko, Bon, nzambe pe ayoko songa pe na balisi o abotaki na balisi na ngolo nzambe be na kondima lisusu te ke na tikali na mosusu ke ese repete na oyo atikali lisusu te na senga ka nzambe ke aye parnya yango lisusu esalama lisusu te nka nekutanela kio ya mwana mwasi te basente ke esala kio nde tango na yeba ngai moko na dekuvrira ki ngai ke mwana ngai basente aza na zemi mutu mota ayebisa ngai Na sala ki palpite tension mati diango siko na komi na ngoti siko a partir ya mwana zaki na 17 ans ba sentaki ta na mwana ki na découvrir na tension mati ngati siko tension komi ko deranger nga a partir ya lika mwana pona ko kaki na ngai lika mwana te na yeba ki teke ko yela nga me yela ka ngai siko conseil non maman ki ozani pa ba jeune fille o ba tikali non ba kutai na ba kawana te na ba o deja ba kutai na ba kawana conseil non ki ozani Conseil de la caca que bana na biso ba basi tare za la tete na vie bana mibali oyo bazana bana misalate bazali na bango ko tambola tambola na nzela ko defa defa bilamba ko tia balog se ko sala n'importe quoi bazana bana eloko moko te mwana mbali azana 40 ans ndako na bango azana nanu na eloko moko te ayebite ko objectif nene na zana ngo na vie pona luka na bala na sala boeme aokene ka mbango pona ko sente bana batu mingi kaka tozo ko sadrese na bana biso ba basike soki otanga ka class continue na kotanga class chanza mbeli boso Je conseille à papa na yo chao na mutu otambula na kubanga nzambe tare ezalaka te bokobala ya ngwana to senga ke bazo akimia bazo batambula na kubanga nzambe nzambe elongo na nyonso bakolonga kaka milimo yo ya kutsentaka sentaka bangwana ezaka malamu te ezalaka pese ngote po na biso ba parents bana babotaka botaka na ndako ezalaka bien te ezalaka mabe Siko na bana mibali obasala kango bazo sente avalage azama pa baboti na yeme ake ko sente muninga mwana baye ko tikele pa na bango conseil ko kyo zalani Bon toujours kaka na de côté na tozana bana bazo za mibali ba de ka nyonso wana ekwela kanga ye na tosenga ka bana basi bana mibali na ba waya ngai na bana nyonso mibali abaninga mususu ke bazo akimia soko zana mwa musala mwako bo salaka Chanzambe liboso akiselo mayele na musala na okoli sa musala na musala na wana ndio ku vivre na musala na ndio ku peso mayele pote o osorganize ozo wape moyen ya koya ko bala ta mwasi ata ko bime pa ba parents
confiance mwana bato ko bima na mimi so ba parents na ye ko umela ke ko zela ke o sente ba peso ye na ndako après temps ba ko peso ye o za pena ndako to za pena sanite lu tute o za na logo moko te et en plus c'est pas na bino zo lala nanu na etoko bien na baninga o zo defela mba o za na logo moko te ba chele fufu na sani ya ko zela siko eza malamu te ba vi wana batika batika ba cha nzambe liboso ba luka misale to zo luka misala ke président na biso aluka ba tie la bana na biso misale bele na mboka oyo passi par là bana so bazo débrier eza pe faute na bango te pe kozanga kozanga wana ba mbele ba tangi ba za ba licencié ba za ba gradué ba finaliste bana musala moko te ba sala na mboka oyo bon tant pe zo kola comme na age maturité comme na age akoli aza na posa linga mwasi mwasi siko oyo aza na logo te bon jamba zo kutana kana mabako wana ba senta senta ka ndenga ndenga me batika vi wana bala ndanzela nzambe nzambe pa kusunga ka bango et voilà bino mo buti ko yoka mama lobi botika botika bana mibali obi ko zona on elo kote ozana pa ba parents ozala na vie précité lukana elo ko moko sala o organiser vie na yo et après ko ta makambo ba sisima et puis bana basi o tozo ke kozwa bazemi tozana pa ba parents totika ko pesa bango pasi malobi azwa ki tension ten ba senta ki mo ane na j'ai 17 ans ti lelo tension ane zo déranger malgré moi na bala mais tension ana etika la o eza ko boma ba parents conseil ya mama yango ana bitotika to continuer ko sola na ba mama na bisomo et voilà quand et toi c'est bino to continuer sola na ba mama bonjour maman bonjour maman oteka et to comprendre que maman zoteka ba bonine sur fer rouge télévision to comprendre que maman za na musala maman na nga na ko sola na kombono na nyoma wezo nga na problème ni pisanga na kombono na kombono na magi Magi, Magi. Maman Magi, eh, voilà, comme petite sœur, maman Magi. Maman Magi, tu es sur la naïo à propos, y a biso ba jeune fiba, na bino a basi. Bazo sente biso mingi. Pasini e sala bino nde biso ba na bino a basi. Bozo berce biso, bozo sombe la biso lipa. Maya komele la mbaro la tameto, ke gozo ba zem toe la mnon andako. E sala bino nde. Mama esa biso bien te parce que nga mwana na boti na on se pe la ton na boti yo na tangi so classe et ça la pe bien lobi lobi pour se pe sangai et ça c'est mon kasuna yo ki mobile mo boy a sento et se pe sangai te est-ce que makambu mama magi déjà comme elle open anda kuno ke jeune fille na yo a sente to jeune garçon no akero sente déjà comme elle anda en tout cas anda kuno na comme elle ngate si ko nde comme elle te na ba mama o baka ne zo kutane la bango degré ya pas sur bazo yo ka yo zui pa wana po yo poza parents et zo ça vraiment douleur nine vraiment na fond na yo o ezo ça non ko yebisa ba parents na ba ba ko fanda ko te ya bana ye ba ko talisa mwana mama surtout no mbano abiso a basi fo ko biso ba mama nde mto ye ba ko fanda na bana biso a basi na ko ye ba ko talisa mama talanzelo ezo landa bo pos o comme déjà grande fina o kanga yo te pota na lobi na kangi yo o yo kana o te na o talisa mama nzelo yo zo landa ezala ya malamu landa nzela ya malamu so landi ya mabe yo nde mto ko ye ba ndo zo tam savina sikuyo bana o bazo ke ko sala ra bongo tozo ke zo ra bazi mena nda kuna biso bazo berce yo Bosso mbelo lipa, bosso elonyo so mwana basela kina ndao. Meto ke kozwa bazim. Conseil ninyo ke pesa na biso ba jeune fille o tozo sa ba réaction ya bongo. Conseil non pesa na tongo moni na ndako ba okipe yo, mama okipe kitoko yo pe fo za la mwana moko o ba ko tosa ba para na fo tambola na ko banga ensemble. Dans la kimia to sa maloba ba para na yo. Kona bana mibali ba ke ko sente libanda. Bana mibali mama la ngata la kamera po bana po sande ba mona yo. Mama, na bana mibali ba ke sente, bana mibali le lota la mibali le ba komi le ba voa yo ba komi bele ba zulu. O mo on le kanze la bo mona mo bala lingi o mona mo bala no manjo ka za voa yo. Po so sa lingi yo e sili po na akanga mino po na libela. Soko lo bio boyi akaneli yo. Konsen a ozala ka mayeso mo mo bala na yo sepe na te, zala musika na fo boya. Ko lingate. Et voilà, tout ce que je veux dire, c'est que je veux dire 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 que je veux d
biso ba jeune fille toza na boké parce que ba voyou ba komi ebélé ba zoyo détruit ba vie na biso garçon mo akomné kuluna yo sepe na e olingé ozuize auteur wabi mama ga lobi totika ba jeune fille totika sa prestige vu que nanda ko bazo bercé yo zalaka awana ndoza inon que ko luka libanda okuta na ba voyou nde mama ga otiko loba bino mo botiko yoka to vanda kimia ezo pesa bango pas na ba tension totika to continuer ko sola na ba maman na biso mususu to yoka ba pas o ezan mité mala bango nika to isay bino boza toujours branché na Ferouge télévision makamba bien zala ka ebele to zo sola na maman na biso. Bonjour maman. Bonjour yaya. Mwana nga fota la caméra e po ba abonné nyo sa Ferouge ba na posta royoka pe ko mona yo maman nga ikombona kombona maman Isa. Maman Isa. Maman Isa, toza ma solo ya bien pour na biso bana basi na ba maman na biso. Maman Isa, j'espère que za ba jeune fille na ba jeune garçon na nda. Naza ba jeune fille, ba jeune garçon pe baza. Maman Isa, ma solo na biso Isa à propos na biso ba jeune fille. Ezo kuta na mingi biso ba jeune fille bazo sente biso. Tozo ela bino ba charge na bandako. Ba charge wana to ela bino. Ezo sa ndenge nini? Ezo sa bino nde. Bon, et ça la biso passe mingi na mitema. Et ça la biso passe parce que tant tozo bota ba na biso. Toko linga ba na biso un jour ba bala. Parce que biso pe to bala ki loko ya biso pe to bala ki to lingi pe un jour ba na biso ya basi pe ya mibali. Bango pe ba bala ande biso pe ba mama bango to bala ki. Maman nga li solo tozo beta est-ce que kango pe komelo deja nanda bon e komela nga te parce que na pesa ba na nga ba conseil komela nga na te na ba mama o ka we zo komela bango ba na bango abasi bazo sente bango bazo zo se ba charge na banda na ba na bango mi bal bazo ke ko sente bana batu ba charge zo zo nga nanda conseil nyo ke o zani na ba mama wana pona douleur o bazana bon. Concernant le père ma maman, ce qui est comme lié, ce qui est comme lié, ce qui est comme lié en tant que maman, bon, à la brutalité, bon, à boire capé moi na thé, à joie moi na, tu es bien que ça passe, ça va s'intégrer au moi na et ça passe, tout moi la mobile à qui consente pe moi la moto et ça passe, mais moyen que ça la autrement et ça thé. Ceux qui par exemple va sente moana na yo ko bengana moana na yo te ko bwa ka epete zo moana encourager moana kaka ozika a charge problème moko ezate po ceux qui obengani moana moana kota ko kende akoiko ke ko sala lika moko ya mabe place ya ko kende conseil no yo ko za nini na bana wa basi o ba o ke ko saba art wana pe na bana ya mibali bazo saba art wana conseil no za nini po na bana ezani. Bon, non, bah, pour un conseil, non, on peut ça pour un jeune garçon. Pour un jeune garçon, bas à la banne à manquer au baso yoka, bas conseil. Ce que bas à la bout, il faut pas yoka conseil. Ce que bas à la moutou à pisse à mon conseil, t'es bâti ka isa bien t'es. Oh yo, maman, eh, maman, bouti moi, nan aïe à moi si, à bouti moi, nan aïe à moi si, pour yo, moi, la mobile, au baby, ça a été. Concernant le pays, pour la bana mibali, bas à la patient, bas cola, batika pe bas na bana oya basi pe bas cola, batika magamba ko sente, bas jeune fille, parce que era sente jeune fille, eza passi, pour la maman ya moana wana, eza passi. Et voilà, binomo boti koyoka to soe na maman. Mama lobi toti ka ko sala bon eza pa ici. Biso ba jeune fini to ke ko luka banda etant ke ba mama bazote ya biso ernions. Toti ka ko luka ba problème eska ba problème ezate. Bana mi belle pe ba bibo so organiser non. So ko so organiser organiser vi non bien. Ndo ko masiko na etape yo ke ko luka mwasi po oza na place moko. Et notre zana on pa ba parents organiser non vi bien te o ke ko luka ba charge mususu o la ba parents. Yango conseil mama pe lobby bon organiser non ba vie après vous doit la charge et non ça pas par parent yo mon en charge ou ba qui si sous charge conseil à maman les qui wana to continuer ko sola na ba maman msu. Et voilà ndeka to ebse bino tozo continuer msa na biso avec maman Nathalie loko na Brussels msalo tinde to sa yon ka to sala lelo to zande na ba maman.
Martine ya Zemi. Toza sikona mama na biso awa to mekosola na ye. Bonjour maman. Bonjour. Mama na ngakumbu no nani? Kumbu na nga mama ni. Mama ni Nduzi. Mama ni Nduzi. Mama ni Nduzi. Lelo toza maso na biso a propos na biso ba jeune fille na ba mama na biso. Mama biso ba jeune fille toza na nanda kuna bino. Bole sa biso. Et là, je suis en train de faire des choses. Mais je suis en train de faire des choses. Et ça, c'est un dernier lot. Bon, je suis en train de faire des choses. Parce que je suis en train de faire des choses. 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 Donc, je suis en train de faire des choses. Pourtant, je suis en train de faire des choses. Mais le Facebook est comme ni bah autant bah image ma belle bah télévision donc bah na bah bang assou apparenté y a au moins ni bah ne bah aussi retrouvé bah aussi Zemi la Libanda bah parents puis monsieur Verre ne monsieur bah parents monsieur Zaneni bah parents soit aussi bah charge ya bah naté y a au moins bah aussi bah Zemi papa Roland ma biloc maman elle a mis biloc en reliant mais à tiquer moi na foufouté moi na osani sur à ça la parent malin monté à au local Libanda à au local foufou alia y a au moins ni bah ne bah aussi retrouvé na coupa Zemi. Maman, est-ce que les cambango déjà comme le open en dakuno entre moi et nous moi si toi moi non mbali à quelque centre le bande elle charge soit moi non ya moi si à deuxième le bande elle charge déjà le quand écoute en lion en dak nga écoute déjà pas nga en dak na nga moko tenge écoute en la qui et ça la qui on dingue ni jour en go au santa qui le quand écoute lion en dak et ça la qui on en tout cas ça la nga ma be ma casse c'est qui na moi na moi sto na moi na mwana na mwana mwasi esala inga pass makasi na sala insteme na zaole suma lungate na yego tala kake liko azaki mwana akinaenda nipo na pese punition na tine ki na kota fama mobali afandi kuna tanga boti na ya récupéré mwana na nga liko na zaki na susu ki mwana tanga na zongi sa université tanga pour le moment esko pasi wane sala rabino pasi wane sala rabine swa kabino wana conseil ko kyoza ni na ba mama msuspe oyo pasi wane komela bango ekota bango poto uti kosola mama msalobi e koma opese na ba tension banda wana tika na malade ya mutema po mwana na iba sentaki sku ba mama na pasi zo sala wango bongo si lelo batika na conseil ko kyoza ni bon conseil na osenga na ba mama wana do ba longo la makanisi wana ya kontaka ba susite soki ba lukaka te ba ndako luka ba boko la koko la pe bien ezate ekolo kwa mwana boti mwana zui se mwana mwana no bwa ka e jamais zoa mwana na otoka na ta ya kotanga kasi ko tse ekla sa tanga conseil ko zani na biso ba jeune fille to sa ba acte bongo conseil ko ke ozalani na ba jeune fille bon ngana osenga kana bana batanga elo kwa liboso bana batanga ba e balanzambe soki bano ba e binzambe ba otambo na obanga nzambe mais soki bano ba soki banzambe te ko za passe ya ona osenga ke bana ba e banzambe ba mi pesa ba prière na kato ba prière nde bana ba changeaka. Donc conseil na kolo ba yangwana. Et voilà, bino mo bomoni to tiko sola na mama. Mama lobi eza réseaux sociaux des o baby sa bana. Ba novelas. Réseaux sociaux mo na air nyon sa na téléphone azo mo na o nyon se singela ki te amuna. O eza la mara papa na mama, mo na azo mo na ngona novelas. Donc ezo ba se ba ide o eza ki no kutu te ke na ajwana ye azwa. Yangwezo tinda bango o amuna ki ake ko sa libanda alio ka boyeze ali par en charge. Mama na biso lobi ba bloko wana ndem te tinda bana bazo bazem yangwezo baby sa biso ba jeune fille, ba jeune garçon ozaka toujours na Facebook. Oh mon oeil, c'est là où mon athée. Au ligne, il peut travailler en autant que travailler en haut. Zemi. Au tali novelas, au moni marambouille, les kakuna yopo lingo travailler en haut. Zemi. Tout comme Nabisona souka émission, Nabiso, Totiko Sola, Nabatnion, Sabino, mon bon moni, démission, les kiki toko, bozupe, ba réponse, Naba question, oh, Tubiso, tout me kiko, tout naba maman à propos, yabiso, ba jeune fille, naba jeune garçon, nde tozo baby, sa ba vie, Nabiso, yorke, kozoa, ba zemi. Ba maman souba lobby, ba jeune garçon, a s'organise non vite. Azanan pa maman na papa na ye ye mokozana en charge make ksu ko sente a yesu na double charge abakisi charge pa mama ya trois personnes ya ye na ya moi sina ya mwana ezope sa ba mama ba tension ba mama ba lobi ba na basi bazozwa ona en charge yo mokozana en charge na ndako o kesu ko luka sou charge msu o ye na ona ndako toti kato me ko tambola bien ba lobi ba novelas to doze kota ba novelas biso ba basi pe ba mbasi soki oza age mon homme et sengete prezotinda biso na mabe.
ebele tukum na biso na suka emission na biso soki bomoni bililo ebimi kitoko boye tozaki kina cameraman na ngaya esika ya mwindu ya bois noir Bene mobala babouton alinga otsama lo te pwe simba ke kanda za la bonga mon réalisateur Gael Neftali yina ngotanga komune funa sega po pardon na ko gota le de fodel bef ne bo manga na ko kakute bambote be na bat nyoso ona solina bon lelo bayamba ki ngato sola na bango na pesi bon nyoso bambote na bango potem bota imanjo ba oseka ba osepela na pesi bo bambote na bango batu nyoso o ba pesi nga ton yo sola na bango mama natali loko siko za msalo tindaki e continue malgré mais c'est bon déjà ma ramna so ele kasi bien na pesi bambote na ngana Louange Matembo, au monde en a été poigné, Bambote si causa derby, car auto perdre téléphone, et en voyant au canaté, mais à Ozala déjà. Bambote n'a battu sur Balinganga, ma caisse. Maman Brigitte Kudi, les si causa Bambote Nayo, maman Mimi Badizaba, Tantine Anwarit, Bout Bambote Nayo, Laure Manika, ma petite soeur propre, et je t'aime bien. Magui, moi si épice, tout, je t'aime. Abigail, moi ça va poil, n'a pas sur Bambote si causa. Batou, n'y a pas aussi pour la côté, l'émission en a ondé les kikitoko, n'a pas si bien au Bambote. Patrick Yala na pesi bambote si koza Stone Mote Manisha bambote a deux ba Brice Mel papa na komba be bon pe kimi e kende ka bo bambote na yo Mote Maraisa bambote on elan kelele bambote na kum na ngala suka to kutani a la prochaine numéro bye Ferouge TV balobi Ferouge TV papa mama mwana bisonye stolanda Ferouge TV na Ferouge TV nyoso oyetali koseka tokomona ngo na kati ya Ferouge TV siek c'est pas pareil